wana te. Papa Hervé azalaki au courant te. Ngana azo courant ke bateki te parce que bazo sikoyo ntango azalaki au courant asali nini mpo na biso bafane na ye. Ayebisi biso maloba nini. Bozelaka yeba kwanile po biso stoya kozonga suswa. Kasi soki ba annulé vraiment la papa nazo loba na ba oyo bazana se obo kochite obo zo tella na ba fenêtre bazo enregistrer yo no kende ko yebisa papa Hervé soki ba annulé concert biso to jwa ki ndako monene poto linga ko to kende une semaine avant 1000 € a ko jongi sango. Comment ko nyokola ba fanatique boy soko yebi ke osana soso alia ke loko kokina mungongo na ye ferre tika kolanda ba sal fali abeti tika bino bozo bino ba fanatique na bino ba fanatique no ba olobake ba golo inconscient ING eza muke po fala bete kango komi muke mais ti lelo na faire abeta sal ya 10 000 places te balobaka ke efungami nakosa kako na ke na toilette na banda ko na sai lango kuna na umela so nazongi batuni na kati na ndayo kambo ya ndako soki ba annulé ba ko zongi ndako wana sikopso sito ndako sito zwaki ndako déjà na Belgique boto zuide o pendant beta tola to beta tolo bozui bova utu foto longola on peut combat bova telo zona ba fanatique ba na volonté aboye bazolongwa pays mususu baya ferre ba fanatique basala yo nini konyokola ba fanatique boye pona nini yo ka mama na siko alobi boko zongi selembongo na ye bozongi selembongo ne ba luenda kwa na $1000 siko bino ba idiot na ba senzi on surtout boza tout autour ya ferre ba senzi on surtout bo soit disant bino ba journaliste soit disant ba to danger bo ça il a faire promotion à danger voilà les fanatiques nenge bazolela bozongi sa mbonga bato ma $1000 bato mama André mama bato ba osekaye ba matie miniature balisu kolela ba gaulois yoka kolela ya ba gaulois ba gaulois mo radical biso na ba quartier to koma pena na ba mal vie na quartier donc ni mara ba souffrance mususu na ba quartier likolo ya cheta mais toujours comprendre ti vie na ba ramener na bureau toujours de pleurer ma bureau makasi takibino idée saka moko botiki na faire ye moko sa na makambu na ye botika ye moko na sa makambu na ye po bo souffrir na ye longote oui mais ya ne pas le baki la plupart ba golo boza bata maison mère bozonga na bino maison mère ye oba exige rabate ka itekamite mbadi mama wera zwi na ye jouer wana e wera sona zwi na ye jouer wana omoni siko place to suka toko assister ce qu'on a guerre deuxième guerre après ve jaloux kobenga wera ve jaloux parce que ba ni ko rappeler déjà sous combo wana na internet ndako na réseau na zotuna wera sali susu nini bagolo msu ba komeko ba souhaiter kutu mwana na ye anniversaire te tala batu bazana na su en mvutu Popolipo, méchant, Popolipo, buka mona buka kukila, lumbutu meno, zosa sa shingi se nanji. Ba warrior bozana impact ya dégâts, ba warrior bozana impact solosi na bozana ngo. Merci beaucoup Nabino, tout bozana nabiso. En ce net moment, partout dans le monde entier, toujours ngai wabino koko ya ba warrior égérie comme tox mobile litutu ya mbumana zolo bazui wapi. Merci beaucoup nabino tout bozolo nabiso partout dans le monde entier. Merci beaucoup ndenge bolandaka chaîne oyo Malula Muzinga télévision. Bon continuez toujours ko s'abonner, ko partager, ko aimer ba vidéo. Ozui vidéo na WhatsApp tinela muninga yengaye. Ozui na Facebook tinela muninga ko zala égoïste té. Émission eza na impact eza na idéologie. Tiji avait Zakari Bababa se to ibango to zwango par correspondance parce que via za mondial ici. Biso to zaka bengrate.
Merci beaucoup Nabino, tout besoin Nabiso na monde entier. Merci beaucoup, surtout la première dame ya chaîne Oyo Malula Muzinga. J'étais sali avec famille Malula Malapes Mino Bambote Belé, sans oublier pas Fali Bambote Noé Belé. Merci beaucoup na moto Oyo azo komisa batu batu ya mbongo. PDG Ziko Mukanga. PDG Ziko Mukanga, je confirme avec force. Asa na impact, ana idéologie, batu oyo lete facha maboko bango yeyo. Koma kolo lupangu na $500, $1000 etikali, okufuta ngo malembe, koma kolo lupangu di, avec Ziko Mukanga. Koma boss na moto opesi, avance, o etikali, ozofuta malembe, moto ya 3 pinets, ya 2 pinets, et surtout na bis na bino ya long sachet wana di Koma boss. Tout ça ezali pona PDG Ziko Mukanga oyo azo sunga bana mboka. Et nakobosa na te ko saluer le plus jeune tonton de la famille Mukanga, Daniel Mukanga, a un impact à une idéologie. Et ngaye Daniel Mukanga, le plus jeune tonton de la famille Mukanga, a un impact à une idéologie Daniel Mukanga. Alors bandeko na ngandenge na ye awa na ye kolobela na lobaki je m'en fous na kolobela tous les musiciens nanko musiciens na bafana kwiti na yo oboyi ba lobela yo bima na musique luka place a kokende to kolobela yo to komatiso miniature to kolobela yo parce que Fally Ipupa obiso to pona tant que je suis Koko ba warrior to mona ka ndenge ba musiciens no bafanda ba 14 ans ba 15 ans, bazo beta lisu na basala malonga te, ba beta ka pe na poto te. Mais bino ba communicateur ba jale lo bwane ko leka na TV, koya ko diembela actualité ya Fally Ipupa, koya ko critiquer effort opa Fally Ipupa zo sala. Lelo na zo lobela guerre o ezo fonga makala mingi te parce que Satan côté la bango ba bunda. Oyo kozala sko sparring ya deuxième round. Tolobaki yango Fally Ipupa zali artiste oyo atikala ko permettre te ba manke ba ene toya manke ba ene atikala ko sala ngoti ndenge nazoloba a pona mata na plateau Fally Ipupa aigle mtachaki nga maloba te. Moi je suis fan et surtout que moi je suis pas journaliste ni chroniqueur, moi je suis fan. Toko solana nous likambo oyo ezali ya guerre munene zo fonga makala mingi te entre zo zonga lisusu entre papa na mwana faire egola na vie na yewe ranson na ebisi bino ke lelo guerre zo zonga lisusu botu na nga pona nini ING Arena kaboli wenge bako finga we ranson ndenge ba finga roga likola chaka concerne na Braza pa ba golwa toza awa bokanga data lelo to solo lango et monsieur Zelengi vana la kiti mais la moi kopa mai moi vera mai oyo kasko ba vérité ya ING Arena ya faire rigola parce que we rasol pendenga beteki na Grand Paris wana alobaka otika te atiki tantro lokola fala fongola musique na poto we rasol na bi ya revendre le sous-souté aso tia deuxième date mais deuxième date il paraît que we rasol aso tia ING Arena. Voilà, deuxième partie na biso tokolobela nini tokolobela deuxième partie ya batu oyo boyaka kosala mutema mabe batu boyaka kolakisa boye na boye na yeko comprendre ngo lelo batu afali tozana impact to na idéologie bazongisi video ya Kisinjora ya kala. Pourquoi bozongisi yango epeze te esali pe eloko te bozongi sango pourquoi bomone ke batafali to un impact to une idéologie biso to rabata mitema mabete Charlie Prince azawana to solo lango a critica Fally akenda pe au-delà mais est-ce que biso ba waro to ko vanda to bimisela Charlie Prince ba vidéo oyo a critica Fally to afinga Fally to bimisango te so moni muto asamaka mabonga za muta keto parce que ye moko na Fally Ipupa a reconnaître ka Kisinjora bino soki boya osala biloko na bimisi video wana po botala ke
Oui, nga nazaka na kati, j'étais, et puis nayebi sa rabino à chaque fois. Naza parmi ba mbiaka, ba to ba vandi sa zolozina, na internet. Na bandeko yamba batu, ba critiquer Fali, na bandeko yamba batu, ba critiquer, comment on appelle, Ferré, ba critiquer Héritier. Et puis, na bandeko sa l'effort, yako protéger pe moutou, oh bazo critiquer. Si on nenge bobimisi vidéo wana ya Kisinjora, ngana yamba Kisinjora, c'était après mission na nga wana nde Kisinjora kendaka makala, je crois bien. Wana ezaka guerre ya Kofi Olomide na Jibe Mpiana. Posa ya bana quartier la te zalaka fallait côté la Kofi Olomide. Si on moni ke fala zakane mutu ya malamu, guerre ya quartier la te na BCBG. Normalement fallait côté la quartier la terre. Mais à tel la bi bango nyoso baba vie nanga. Azala na au milieu du village. Et ne bazwaka fali mabe par rapport à côté li place où tate non. J'ai même bien à Vienne qu'on fait l'homme à Vienne. Et ça na guerre na bango mi balé fallait rekota na kati non. Donc vidéo na c'est juste et ça qui vidéo ngana yamba Kisinjora. J'étais warrior. Mais na non ça la musa les ofouté la ngandaku o ezo ça la ngaboy. Après mission on a qui se raconte makala après on a babandonga kufa donc on a des émissions mon pena ya kala pena oui les paroles savent les vidéos restent ce qu'on a interview on a qui Kisinjora ngana fingaki bato na soloka bozonga batata Kisinjora ye moko pe fallait pour pas éviter que ma vidéo Kisinjora sala au-delà que na même likolote mais le kola sala mutema ya ko reconnaître mutu Moutou a salé quand même bolamu. Et à Limbisa et le pardon, c'est une puissance qui libère. Donc, pour Nabino, bosongi si vidéo Kisinjora wana. Kisinjora senga déjà pardon. Kisinjora lela. Parce que bosangi actualité. Donc, tina fala so beta bino na actualité. Tina ba biso auto beta bino na actualité. Bosangi actualité. Ba musicien sans succès. Pour comment vivre kaka na ba buzz. Wana to kolobela ngwa passa parce que ça le mot beaucoup to koya ko se justifier te to solo la sko maramu ya ING Arena ya fere atenda timbangu ndenge ba fanatique de moko ba oloba voilà to keno na mir to yoka ba fanatique na yebisa ki bino lobby na émission mo boye ba fanatique ya fere tant que bondi maka fere boko souffrir boko lela boko sala sembla mais beaucoup souffrir. Toyo kananu, ba fanatique na TikTok, o ba lobby. Toleka. Lo ba teki ba biye wana te. Papa Hervé zala ko courant te. Ngalo azo courant ke ba teki te parce que bazo si quoi tant zala ki au courant, asali nini pona biso ba fan na ye. Ayebisi biso maloba nini. Mozela ka yeba kwa ni le bo biso sto ya ozonga suswa. Quand c'est ceux qui va annuler, vraiment la papa nazo loba naba oyo bazana se obo kochite obo zotel na ba fenêtre. Bazo enregistrer yo. Non kende ko yebisa papa Hervé ceux qui va annuler concert biso de joie ki ndako monene poto linga ko kende une semaine avant 1000 € ako jongi sango. Bati na yebi de bata ya nini Elizabeth ne t'en fais pas. Eza déjà. Non, bato ya États-Unis basi ba bisusu basi ba misomela ki billet po ba yeba ki date za le 7, bato ya Canada ba somba ki billet. Donc déjà ça va bien na bango, ba ko longola bango ba 30%. Ozolo bana yo pe likambo moko te. Mathieu la Facebook. Maman André. Maman no ba ko continue miniature. Na kota kaka. Maman André a le dit papa ba zo exambo là. Nera lolo ba kemba. Kasi to tsaki to so azaki ngaputi nazaki na formation na formation na ozela ka billet wala na zwi téléphone na ngati makamsu bande ko expliquer na ndeko landa sute. Donc misuka na téléphone wana nde na finaki wana na ozela ka ke no balu bakake efunga ngami na kosa kako na ke na toilette na banda ko na saela ngo kuna na umela so na zongi batuni na kati na ndayo kamo ya ndako soki ba annulé ba ko zongi ndako wana sikopso sito ndako sito zwaki ndako déjà na Belgique boto zui de o pendant beta tola to beta tolo bozui bova kutu foto longola on peut combat bova
soki baannule bakozongisela biso mbongo okutani api bazongisela mbongo okutani api bazongisela mbongo Vraiment bino mo boyoki bafani na TikTok ferré ba mama batu boye basala onini na vie pour faire souffrir ba fanatique boye bino mo boyoki TV za radio te donc maman wana komone maman André il paraît-il on dira vanda kana ba États-Unis to na mamboka mususu donc basi basala ki sensibilisation bazwi ndaku moko ya munene na Belgique ba pesa ko kombo ya Bovan magé moko fana nesu na Bovan ta koma na beau marché ba pesa ko kombo ya Bovan tala ozana ba fanatique ba na volonté a boye bazolongwa pays mususu ba ya ferré ba fanatique basala yo nini konyokola ba fanatique boye pona nini yoka mama na siko alobi boko zongisele mbongo na ye bozongisele mbongo ne ba luenda kwa na $1000 siko bino ba idiot na ba senzi on surtout boza tout autour ya ferré ba senzi on surtout bo soit disant bino ba journaliste soit disant ba to danger bo ça il a faire promotion à danger voilà les fanatiques nenge bazolela bozongisa mbongo ba to $1000 ba to mama André maman batu ba sekaye ba matière miniature comment konyokola ba fanatique boy soko yebi ke osana soso alia ke loko kokina mungongo na ye ferré tika kolanda basali fali abeti tika bino bozo bino ba fanatique na bino ba fanatique no ba olobake ba golo inconscient ING eza muke pour fala bete kango komi muke mais ti lelo na faire beta sali ya 10 000 places ti lelo mais bozo benga ING sala muke o eza 16 000 places 15 000 places mais faire na carrière na ye lelo soki lobby akokisaki 49 ans nana beti sali ya 10 000 places mais bozo benga ING arena sala muke kaka po bo diminuer fali bo humilier fali ki abeti na sala muke bato na soloka tala niveau yoka kolela ya bagoloa yoka kolela ya ba mama ndenge ba olela et puis kolela ya ba mama ezaka mabe affaire toza na mois de mars kolelisa ba fani boye ceux qui ozomona baza ba fani moko boye bazala bango bongo non ça ne sont pas des fans bongo ya ko négliger fali pour pas respecter tina warrior yasuka et puis warrior yasuka za raté tous les warriors toza ndenge moko pembe na fali. Comment leader ozo protéger ba fan noté boy maman batu $1000 na ye ya continue la ta famille na Kinshasa nazoke pe na moi tonalité ya ngamu na biso a Brazzaville atini la te ba ndeko na Brazza te asali yango pona alingaka artiste na ye pourquoi ko sala ba fanatique boy oyebaki na yo Charlie Prince alobaka ngo faire ko cha ING Arena na mois de juin na 2025 Charlie Prince alobaka ngo soki ngola zo yebisa bino ke nina za na maya zo bela bondimela ye Charlie Prince ayebi ndaku bien yanga zo mo même na ba chroniqueur musu bazo telemela Charlie Prince parce que Charlie Prince azoloba makambo eza vrai bazala ba matière te Charlie Prince azala matière ya ko bimisa pena uti o eza na ndaku na J7 o eza pas faire azala ba matière ya koloba ma famille na été matière ya musique Charlie Prince yebisa biso faire akotikala ko forcer na musique te yango to mona lelo bagolo basali yo nini ya mabe faire bagolo basali yo bafana na mabe na Paris la défense on lelisa ba misusu baloba bakotalo ka na podium le roi mboa otala dollar na musika lelo lisusu ba mama batu bakomolela na TikTok ko wela ko kene ko chadat lelo yo sikoyo tant wele ko kene ko chadat wana et puis maman yazotuna est-ce que faire ozala ki informer te oyebaki te ke bako comment on appelle bako reporter date ya billet côté ka vente ba billetterie ouverture à billetterie oyebaki yango te ozaki mutu aliboso peut-être o publier na page na yo parce que o calmer ba fanatique na yo c'est quoi ça dans ces pays konyo ko ba fanatique boye pona nini bon ba goloa boyo kasko matière yango mutu akosa bino te Marlène Kasanga aya ko sabino te Virginie Manganga aya ko sabino te yekutu ya mukolo na bité so akenda
so pas mo bala warrior apexe makambo ngo na ebiti oyo ko so ba gote sei ba ko sabino te ba karine kuna zo la bolingo kuna na era ba so beba na kuna ba ko sabino te nga naza na matière naza na ba information o na zui na batu na nga baza na poto yango siko na ngi na loba faire ING Arena est compliqué et reporter date ya billetterie. Pourquoi? Ba organisateur na ye na batu na ye ba ke ko senga ba pesa bango 8000 billets. Ba pesa mbongo bango ba pesa mbongo ba pesa bango 8000 billets ba ke ne ko teka na ndenge na bango. ING Arena lobi to sala ka makambo wana bongo te. Eza information vraie et sûre. Oyo achetembe boko suka ne bosuka na Paris la Défense. Si le lobo lobaka to tekaka ba billet, bosko concert ezaka annulé point. So bo tekaka ba billet. Mutu ateki ba billet na salle munene lokwa Paris la Défense. Concert ezasko annulé point. Makambu ya producteur na salle eze lo mokote. Producteur paso lukambo ta bo teki ba billet. Donc bino ba golo bo sabe inconscient bo vandi bazo zo ba kabino ba tata mikolo ba mama mikolo ba lobisa kabino na ba internet boy na ki kutunde ko ba lobinga saki na formation dans sa formation akati na formation aye kolanda makamu oyo eza passe donc ba 8000 billets 8000 billets wana ING Arena boy apesi bango condition soki boko za 8000 billets. Parce que bah na minute oh na za information ba ke ko sangisa ba mbongo ba ke ko sangisa ba mbongo ba benga na na artiste na ba entourage na ye po ba ke ne ko pesa ING Arena a pesa bango 8000 billets ba te kango na banganda na ba restaurant soki pe ya ko kaba ba kaba parce que kuna bazo senga mbongo moko o eza exact mbongo moko o eza likolo. Si vous avez 8000 billets, vous pouvez en espèce. Tala mutazo laisse sa musique niveau. Et ça, mutazo laisse sa musique le quoi faire été. Fali a bagé le quoi solo ba. Bon quand c'est que le quoi solo ba na ba na mikie. Oh ba so ba la musique le manga pesa ba on conseil. Mais Fali aza visionnaire. À place à vendre ka ebi que faire azo laisse sa musique ma casse. Il paraît-il, faire maman pango belé zote kama. Likolo. Yako laisse sa musique. Faire azo laisse sa musique makasi. Et puis alingi makambuya autoproduction trop. Tika batuba produire yo, tika batuba memo sika ba memo te. Yo pe foko taka na kata kop. Oza artiste, toza commerçant. Oui, au rose à l'artiste, au rose à commerçant, mais ça, on dit d'une manière aujourd'hui, nous tous, on a compris que faire rigolo à part cause de la musicien, à ça, les commerçants, il y a bandaku, il y a production, il faut pas quota, il y a pourcentage, balinga ambongo, oh, pena makila wera pena oyo, faire, makila ya wera, ya Noël na mbongo. Makila ya wera ena mwana landi wera lokwa ferete donc bagola bo vanda bo sela ba ko dise mbongo po ba pesa bango 8000 billets ndenge basalaki na Adidas Arena ndenge basalaki na Genève mais un petit conseil ba mi gagner mabayaki balobi o guide sans suivi mutu sa makamna ndenge na ye faire sala makamna ndenge na yo héritier yewana abimisela ki biso scène musicale mutu moko atenda ke rigueur te kende ko betaka na Paris la Défense au fala betite même si aza na carrière abandi na sima ya faire na fali mais mutu pas na mental te ako kende ko tchabi tchacha mais héritier créé scène musicale na ye après wana betaki na salle mususu lelo toza na ledom aso beta na ye aso tala na yete que fallait sali boy oui bakoki ko sala ba adversaire na musique mais a rotala te fallait sali boy ngana sala karaboy et loko ko boma o faire na musique yango wana c'est pas normal ko faire souffrir ba fanatique boy to kalisu ko lela ba golois yoka ko lela ba golois chérie témoin tu te fais global
na yo funga te pa na bité na kota na mona tag maman ça bébé tenza lelo fendeni en tout cas na koti vraiment boy na moni ba rapport na za vraiment dessus mabe na za vraiment na mingi bena lo baté ndeka ma chérie ndeka ndeko lobi ke biso toza ba gula mo radical biso na ba quartier to koma pena na ba mal vie na quartier donc ni maraba souffrance mususu na ba quartier likolo ya cheta mais toujours comprendre ti vie na ba ramener na bureau toujours de pleurer ma bureau makasi bato baza tout autour à vie blaka pa baza ba professionnel ti mutura ba DG polo bato ya na bato a poto na bon mouton avec na golote aya si bino kengani na travailler na ba producteur et non na artiste après comme yo na za na artiste so bato bongo date ngo nanu soki non na micho na bozo no ba compromis nyonso te pene ya date wana pourquoi nanu koleka mbamoko tia ba nini ba date wana to moni ki makambo ezana mu faire qualité bo bango il faut que vous tout le monde qui à 100% de bochango mais bino ezalaka elo amuke boyo date après yo bino tout le monde ba ficha ba forcer avec botika bango bon ba chaka bongo au moment na bo reporter nile effectivement et mais bongo tout comme ba mal vie na mama boye ba mal vie muke na salle na ba sala miki bongo ba sala miki ngomka reporter deux fois oublier tes problèmes mais ba pecha miki ba ocha mamunda de c'est ba raté vie azarana libabe tezani nango na comprendre et comme et mo cha na ba passe na ba kanda mais ni na trop radical mara donc ngape lo na singa do vini ngazana a changer na ko banda na ba bataki ti na ba tapoto biso ko na ba émulation makasi boité to maimo au pied na boulot omi ko bata man ba ka to bata ma do yo mo sala soni so na miso be les moutres là dans le daudi akita la date na ye kara lelo na repesa bino information na grande salle na poto ne musée bino so boyebi quand na poto propre apesi information poto ba sala ba bon bata musique banda kala apesi information makasi batu ya vie bakende ko négocier déjà makambo ya ING ba proposer bango date ou atabino moko boye penza tabido moko boye ale sikoyo na ebite na ba idioto ba lobelaka ye bayaka pe bazo comparer na Fally un artiste qui fait pleurer des fanatiques comme ça ba fanatiques bazo lela ba fanatiques ba mona pasi ba fanatiques ba lobake na koma ko bomba na musala biso ba auto so ba problème na ba quartier boko souffrir bino ba goloa na yebisaki bino idée saka moko botiki na faire ye moko sa na makambu na ye botika ye moko na sa makambu na ye po bo souffrir na ye longote oui mais ya ne pas lobaki la plupart ba goloa boza bata maison mère bozonga na bino maison mère ata na ndako na bino so moni ke papa aboti azo faire souffrir yo oko ke pas papa kulutu oko so pe kimia. C'est quoi ça dans ce pays? Bagolo ozonyo kama tala ngana zo banga, il y a des golo baza ba âge avancé. Toko ko perdre moko na makamba boy. Na ba nilation boy toko ko perdre bagolo. Oui, ngana za wario, mais na kolinga te golo moko kufa. To na kolinga te fera kufa. Jamais. Azala wana pa mona makamba fala sala, c'est pas facile ya sala ngo. E bagolo pe bozala wana botala lokola bondimi konyokwama sikoyo matière yango we ranson na bagolo mususu oyo basala ba faux compte babandi déjà ko finga wera banda lobby na pesa bino information babandi ko finga wera pona nini information bimi wera ke ko luka ING Arena o eza sali ya ferete po ING Arena na minute o eza sala ferete soki ba wario to saki ba kon lokola ba golom su baza ba kon o ba yaka ko finga roga likolo ya mutazo bete na ville na bango na pays na bango me bo fingi mais lelo ndenge fera che ING Arena tonga to finga mais to finga te pona ni parce que nous sommes bien encadrés bien instruits
ba fanatique quelque part so ba lo banabino boyaka bano ba era na balo ba Karim yaka na mona ba fanatique bazo ba boete bazo ba bino bofinga ba warrior soko tali ba warrior na ba gaulois la plupart na bi batunyo so touté la plupart bato baza pena na mayele te eza banani bato baza na ba comportement bizarre ya ko finga ba mama bato eza banani. Mais nous sommes aquí, en République démocratique du Congo, nous sommes des Bantous. Tant yo fingelinga mama nanga. Grand prêtre maintenant Emmanuel Chadar écoute nga za président Mboka Lobaki. Coup sur coup, muta fingelo mama ne zongsele mama ne. Peut-être ben jiri ya ba waronde o soit bino. Weranson akeko Lucas Sal ING Arena. Na calendrier bazo tala entre juin et juillet, na pesi bino information. Entre juin et juillet, bapesa Weranson, moi mon Coran. Il paraît-il, Weranson l'ingazwa juin. Embadi mama. Donc Weranson azo linga azwa juin. Si Weranson azwa juin ndenge nini, na pesa bino lisusu. Itinéraire. Tant que soi-disant producteur, il a fait regola à pesi mbongo ya 8000 billets wana te ba pesa ye. To ba vente ba billet o ba exigera ba te ka ite kamite. Mbadi mama wera sui na ye jouer wana e. Wera so na sui na ye jouer wana. Omoni siko place to osuka. To ko assister ce qu'on a guerre, deuxième guerre après V jaloux. Kobenga wera fait parce que bandi ko rappelait déjà sous combo wana na internet ndako na réseau na zotuna wera sali susu nini bangola musu ba komeko ba souhaiter kutu mwana na ye anniversaire te tala batu bazara na sou envoûtement ba fanatique donc ba na sou envoûtement donc na anniversaire bino bolobaki ma mbote o wara atika ko lela mbote te mais beaucoup mo lela anniversaire donc yama na saka bino na émission moko boye bote nanga rigueur koko ba warozo ba na wera mabe soki lelo ba fanatique wera ya faire ba respectera wera te po wera alaksa bango te kaza grand esprit te normalement ba procédure esalama ya wera ko boka faire ya ko sala boye ya ko kene soki nini eloko ba saki na kabasele ko na maina parler du peuple festival il fallait pas. Il faut ne mwana oyo aya ko approcher yo ndenge héritier watanabe aya na CD na ye ko présenter première deuxième disque na ye. C'est ça. Donc nazo mona ndenge maison mère ba Gaulois Satan côté la bango babunda Satan côté la bango basi babunda kala bazongela deuxième tour. Bokozonge la deuxième tour. Sikoyo, ba Gaulois, oh pena boleli na réseau aw. Bokwa ko fingela wera nini. Artiste na bino ne asa mal organisé. Ba wera kutu baza ba vie, ba sali déjà. Soka tchaki grand Paris wana, ba nila kiango, elingeza nango peut-être d'impact makasi penzate. Po ba vie na biso ba beta déjà. Asa le long motel sou ya prouver place à souki sa musique à souki sa wana fallait ya ko continuer le bango. Mais sikoyo vient na biso beta ki Grand Paris na wana quand même. Ozo mona teke ngana zo mona ba Gaulois ba saka ba wenge men ba ko kene na bango ba ko songa na ba pa wera parce que wera azo sala makamu soka a lobby asali. Oza analyse. Ouais, analyse, bon les latés, bon supporter là. Donc, faire rigola, lelo, ING Arena, déjà ma fanatique babi, so qui ba annulé. Donc ma fanatique baso prétendre déjà que ba ko annulé na bango ango, misu ba lo ba ke, balobaki na biso kuto ba tchaki ango, bino kutu ko, bo sepela na bino ka boye, ezaka na courte joie. Ah, Yesu Masia. Nzambe pesa makasi. Pesa makasi nzambe. Sikoyo mutu ya boye. Oyo bana mike kutu bazocha ba concert. Babandi carrière na sima na ye ya mukolo. Ale bino ba fanatique musu bozo ya kolobake eza bureau.
s'il vous plaît, bagolo botika koloba makamba ba bureau. Bureau ya faire de to yebi azakane na muto malonga te. Mais c'est le chef, c'est l'entête, ne muto azora décision makamu nyoso. Et d'ailleurs, orchestre ces ambokate différent entre faire na président Fachi. Oyo avant azoba décision, monsieur faut pas qu'il na parlement. Non, faire pas une décision. Kaka nanda kunema na bova a mis une décision. À ça, que fois qu'il y a un parlement, tu vas dire ça, tu vas supplier, non. Il faut y avoir une décision. Biso ba waro bo finga, lelo Christian Ingani, mais c'est Christian Ingani sera sa pembe na faire. Parce que tu vas dire que faire à sanga manager. Faire à sanga manager. Si faire à relaxer biso, lelo azana Christian Ingani. Biso ba oyo ba ko finga biso. Tu as fait faire ça dans photo à malonga sur Instagram. Nèg tout monde a artiste ba Burna Boy, ba Yemi Alade, ba 50 cents, ba Fali Poupa, ba Wizkid ne ba sakana ba photo na Instagram. Tu as ko tuna nanda kanga faire photo. Biso lelo, et ça pona ba senzo ba ça tout autour na été. Ba senzo ba tout autour na été. Les lots qui font comment moi photo y a bien dans le réseau, c'est grâce à nous les warriors. Biso batolak c'est pas fanatique à faire, il faut boyemba ka banzembu. Boyemba ka bola saka ambiance ni des alliés entre artistes na bino bolingoni des alliés. Nenge ba mise bele ba yemba. Mais nyo so bo no mabe. Ozotanga na TV, tala yo tata mubimba bo ozoluka visa, tala yo tata mubimba bo elongi mabe, mama na yo, ba golo bo sana ka pona ko fingela batu. Bo ba espère ya ko fingela batu ba mama na ye. Et puis na bino ba na wenge. O bo yaki na page nanga, bozo komelanga ke mama na kufa, tata na kufa. Poke no finga siko fere. Ye wana ba fanatique ne ba komi ko finga wera. Yango moni mabe bo ngabo sala fali ezongela ka bino moko. Naebi ke bokole la main noire. Naebi ke ING Arena likamo main noire ekozonga main noire. Main noire ezongi. Main noire ezongi. Bokole la main noire. Bokolo bake fali on dira comment ko coopérer to ING Arena comment ya fali. Salle il y a 16 000 places. Bobenga ngo sala mukie. Au moment où artiste na betata place à 10 000 places. Donc ça passe. Bagolo bo retenir bona ici. Tant que bozola na faire boko souffrir. Bagoloa nga koko ba warrior na oloba na bino. Bola na babano nyoso tute ba oluka ba visa wana. Bana na nyoso tute wana bazoya ko vanda kana bakoma ko beta basi magoda na kombo ya faire bakoma ko sa ceci cela na mibali bakoma ko bima na ba mibali pona kombo ya faire bola na bango te. Niveau bozolela na réseau et so sopabino et oksabino soni. Donc to fongoli to ko panzela biso to kozalana to katana maboko to ko panzela bana maison mère na bagoloa allez bobunda l'état to ko kiko la mukaboye lelo to lobi likame koi fali pour Stade de France. Tala ba fanatique bozolela bozo ba fali ko Stade de France mu koloninio fali ko Stade de Namona mususu ba benga soki Isaac inconscient mo ba bi ma musique te akoti ma musique pona nzala nzala mute koti sa ma musique ya ko lo bana réseau fabriqué par des tontons promo et des tontons promo d'Endomolino ce sont des ignares à musique ba ebi lo mo tse lelo na pesi bino défi et puis défi de SCP sama bino boza ba grand journaliste bino boza na o musu pas parole ça facile à dessiner boy bino boza danger mais bon comme ça fait na trône ngo bon comme c'était poigne moi na muke héritier atie les dom kuna yo ki place ba biletere fongwa mito yo ki place ba nilango mutaso ki sa wenge soni lokola faire azate. Donc fali pour pas likama a Stade de France awa akotika la ko reporter te akotika la ko reporter ouverture à billetterie te tous les warriors quand neto comme na ba internet wana
jour Fally Ipupa kotia date ya billetterie 24 heures du temps 48 heures du temps il faut tolakisa mokili ke le possible n'est pas le warrior l'échec eza biso ba warrior te il faut maximum toteka katikati ya Stade de France na 24 heures je dis bien katikati ya Stade de France tous les warriors il faut boyeba likambo wana tolakisa bango po à chaque fois tolakisaka bango ke fallait aza moninga ya faire te faire pas ça la carrière il faut fallait azala donc jour Fally Ipupa aigle azotia date ya Stade de France je pèse mes mots et puis naza na beaucoup d'énergie nazotia bato ebele en défi na 24 heures il faut toteka au moins 40 000 places ou 50 000 places naza na confiance ya ba warrior parce que nous tozalaka ebele te tozalaka mobondo te tozalaka partout ba warrior bo retenir yango billetterie fongwami achat ya ba billet na Fnac en ligne biso tozala banganda te et puis talaka Stade de France parce que artiste aboye baso ko mesurer na un petit artiste petit esprit bozo mesurer na Fally bato na solo ka bozonga bato voilà tokomi na suka ya analyse na biso brutale présenté par votre humble serviteur Jerry Kobetox koko ya ba warrior na kolobela miziki parce que musique ça na koli na musique mutako pekisanga te na lobela fere na lobela héritier na lobela Koffi Olomide na lobela ba musicien nyonso wana po na za warrior te toko solo lango et puis toko lobango na nko promotion fallait ezali toko sala critique eza côté na bino toko critiquer au boy au fibilisu au baminga libanga na TV pona ndima au sopena na kantina maidi. Merci beaucoup na maître Junior Mukuna Toro, merci beaucoup na le Warrior 2.0 maman Etika Songo triple brassa papa Kokolo Mboto papa Gianni Katudi maman la reine de Saba sans oublier maman Nene Adams et sœur Nanga Chantal Bomolo Bokila Lokondo en impact ana la ana Katukubianza. Merci beaucoup na Fergani la merveille à Irène Bonpetit maman Jeannette Bonpetit Mabokilo Biro na biso mobimba grand prêtre di badia ta directeur Yanana Boduga Soule Kauka Pazuzu vient nanga Zakari Baba so manga mokonzi nanga Ejiki Tenge sans oublier l'homme du moment moteur succès Coco Dilasso opérationnel toujours pemeni ya mokonzi toujours pemeni ya mokonzi Coco Dilasso opéra. Merci beaucoup na Cyprien Anjolo gagné bango pour gagner bango déjà oncle Blaise Selé ma cerveau l'ami de King Alain Poupa camarade ya mokonzi depuis Bagondo. Voilà bambote belé na bino tout ba wara bolanda ki biso soko boy okofi balisu soki okoki makambo na lobi te supporte ngai bato na solo ka bozonga bato tozotala tozomona ndenge ING ekozala nile bye.